Bana bako batombokele mukuzakembelela ngeye kukondolo lya buko ya ndamba ya njoka kwa ngeye tena papa ndakutwa. Yes. Kusa. Munasola kwangese mwane mwandalela tufukamane muvujule funda lya matondu kwebeno batatu ba Mulungu unankeba ino tukebelele kuchandimba kumwesanileja tuizilingi munzo ya ndani munzo ya pauka uwelo ndinamatakwedi twaswalunga twasadadumbe lumutimosikuzingila kampasi kila tukuzitanga mbalu kwandela tanza kawo tuvei pasipota kibelelesa ankwanzamu babeleka mutima kaisa mwananga lumusamba lutansa kwajavu ulu ilukujalumi matempelo mazinzoza nzangu namenzibuka kembelele esakisanagewa nzambeto beitombe kuyerusalemi katuvilakana kalimeso manzoya mpimba matangi ku Yerusalemu bika bisambu bya Yerusalemu byakuzanza ya mpimba zulu ikundakile totule zikulama bendo katulukulusonga kumena munza bendo tumenezaka mena munza tala zikuta tala lufwa tala malala malema pe makotele munza ya mpimba bendo isalisi munanda wapasi Luiza Salisa Bandra Afrika Bandra Kongo Brazzaville Kongo Kinshasa Kongo Angola Makongo mamata kumena munantsilu zabele batatu bakongo Bandra mama Bandra mudala libutu Mikuizi yemende mikuikila Bandra kwakangu kotaka mu Yerusalemu Yerikangu baikana mu Yerusalemu Matuizila mu Yerusalemu Beno tumene mazao Ikando sedenu la talama esto la sinodita Swabaika kungani nana program kisini kunima Vitendu saramanima keisa sumulongo za kalepi Munakusola kwangese mwane mwana wewe. Amen. Nakombo tata mwana mpe tata molimo santo tolandi na te na biso mama pasteur te biso abandaki na batebo bayuda akenda na mpeko likala na ye ya suka toyoki tobomba tosala yango po mokolo wana tobika fete ya mama Mwilu fete ya bamama solo tomati mingi mingi bazangana na nzela baza koyaka baklasi oyo eza ya mabe bazotambola na makolo klase ya malamu bafati na mamutuka me mingi babengi biso mituka ekoyi kokoma na nkamba po nzela ezali mabe yango tozali kozongisa mituka bakende kozwa bango bakoma na Yerusalemi ndenge papa Dida alobi 10 dollars Esalaka mosala mingi, deplacement ya mituka, makambo ya nokinoki po toboya ko deranger bino na mbongo oyo topesaka ya hospital, yango tobandaka na ba 10 dollars. Salaka makambo ebele pona kaka na programme na biso tozalaka nango. Pona bongo ba maman tosepeli mingi. Malgre pasi, malgre nzela ebolobi biso tokokoma na Yelusalemi. Ba conseils ya ndenge na ndenge partout, bokende te, nzela ezali mabe. Mais biso tolobi tokokende, toyebi ntina ya likambo. Na ntina ya likambo wana tosala makasi. Et tobondela mingi. Oyo bazosala ba reunion ya mabe ya ndenge na ndenge bazali. Po ete tolonga te mpe bazali. Balingi babebisa na biso makambo. Mais Nzambe mpe alobi balinga balinga te tokolonga. Ba Nzambe balobi butu ata ewumeli tongo ekotana. Na yango, tolemba te, mosala nde batikela biso yango oyo, mpe mosala ya Yelusalemi, tolemba te. Soki tata Lolami aza koloba ntango nyonso mabonge, soki balakisi biso makambo oyo ezosalama na mokili ya ndenge na ndenge oyo toza komona te, ezali ebele, kasi eza bitumba ya molimo. Biso te tokobunda na bango. Tata Nzambe oyo tozali kolanda, tozali kosalela, ye nde akokota na esika na biso. Biso totikalaka na devoir ya mabondeli mpe kosala misala. Bango nde bakobundela biso, tokobanga wana te. Tokolonga. Mikolo oyo toza kolobana mingi. Ezala ba tata ezala ba maman pona bana bana totikaka bango te toyebi ke toteyaka bango bayaka na mabole mais bakotikoti na banzela mosusu kasi biso tolemba te mokolo wana likambo ekokatama Yo soki okanisi kaka ah mwana na ngai akoti te ah mwana na ngai boye, yo mpe okomi lokola mwana na kokanisa pamba okokanisa yo okomi esika mwana akozala. Donc mpasi nde yango wana tobanga mokili ebebi pamba te tozokanisa kaka makambo mosusu oyo ya Nzambe otiki yango. Oyo asalelaka Nzambe na solo, lobiko ezali. Yango balobaka mpe laiswa ezali. Laiswa pongi ya 3 jours. Mais na tango wana oyo bakufa kala na biso bato bomoi sekwa ezali. Na tango wana Nkolo Yesu alobaki likambo wana. Bato basosolaka te bayekoli ntango asokoli bango makolo, balei esika moko. Ye alobi, Gato oyo tolei ezali nzoto na ngai, limonade oyo tomeli ezali makila na ngai. Elakisi ete biso tozali bakristu, tolandi Nkolo Yesu. Me bango bakanisi bayekoli balobi, Ah, oyo kindoki te! Gato ekoma nzoto na ye, limonade ekoma makila na ye, kasi ezali kindoki. Me lelo oyo tomelaka tomelaka bango communion, elakisi te toliaka nzoto, tomelaka makila ya Nkolo Yesu. Po mokolo ya suka seko ekozala. Mpo na nini tokokota na mokili ya sika, mboka ya sika, likolo ya sika, mabele mpe ya sika? Mabele lelo ebungi, mokili ebebi, mokili ekomi na masumu. Tokanisa eloko wana. Mpo na nini nzembo eyaki na 2008 ntango tokendaka Ntango tokendaki fete oyo papa Kumalongo, papa na ye Kutima asalaka accident, nzembo eyaki. Toyokanaki boye te, mokili enuni, mabele ebebi. J'étais tout ayebaka yango bien bien, tolanda nzembo. Alors tozozonga nsima te, koswana ezala na biso lisusu te, kobunda ezala na biso lisusu te, maloba ya mabe ezala na biso lisusu te, po biso nde tozali koteya mokili, mokili bazali kotalela biso. Landa nzembo, mokili ebebi, biso moko tozomona yango na miso. Bolamu eza lisusu te. Yango wana faut kaka Nzambe asala likambo na ye. Biso babengisaka biso ntango nyonso. Tozwaka ba rapport ya ba mama. Ah bana baza koyokela biso te. Ah bana balingi kosambela te. Ah bana boye na boye toyebi. Kasi mokolo mosusu okanisi kaka mwana na yo, oke bokomi molongo moko na mwana. Allez, je te dis. Mokili mobebi ye, mokili mobebi ye, mokili mobebi ye, oh na masumu. Mokili mobebi ye, mokili mobebi ye, mokili mobebi ye, oh na masumu. Mokili monuni ye, mokili monuni ye, mokili monuni ye, oh na masumu. Mokili monuni ye, mokili monuni ye, mokili monuni ye, oh na masumu. Mokili mobebi ye, mokili mobebi ye, mokili mobebi ye, oh na masumu. Mokili mobebi ye, mokili mobebi ye, mokili mobebi ye, oh na masumu. Mokili monuni ye, mokili monuni ye, mokili monuni ye, oh na masumu. Mokili monuni ye, mokili monuni ye, mokili monuni ye, oh na masumu. Toyokanaka boye te, bana bakomi kosala makambo napambelaka bino ngai Diangienda. Toyokanaka boye te, bana bakomi kosala makambo napambelaka bino ngai Diangienda. Tango ekoki bana kososola, tango ekoki bana kososola. Nayebisaki bino bana ete tozali kosala likambo oyo emonana o mokili te. Ngai Diangienda moto nalobaki. Nayebisaki bino bana ete tozali kosala likambo oyo emonana o mokili te. Ngai Diangienda moto nalobaki. Tango ekoki bana kososola, tango ekoki bana kososola. Nayebisaki bino bana ete tozali kosala likambo oyo emonana o mokili te. Ngai Diangienda moto nalobaki. Nayebisaki bino bana ete tozali kosala likambo oyo emonana o mokili te. Ngai Diangienda moto nalobaki. Mopepe bandi, Mopepe bandi, mopepe bandi, solo mopepe bandi, mopepe bandi, mopepe bandi, mopepe bandi, solo mopepe bandi, mopepe bandi. Oh, Samo, Samo Bandili, oh, Samo mopepe bandi, oh, Samo, Samo Bandili, oh, Samo mopepe bandi, mopepe bandi, oh, Samo, Samo Bandili, oh, Samo mopepe bandi, oh, Samo, Samo Bandili, oh, Samo mopepe bandi, mopepe bandi makila ya bawe, mopepe bandi, mopepe bandi, bashani na kindoki, mopepe bandi, mopepe bandi, bayebi ngai jangena te, mopepe bandi, mopepe bandi, basopaki makila ya bawe, mopepe bandi, mopepe bandi, bazangi na kindoki, mopepe bandi, mopepe bandi, bayebi ngai jangena te. Mopepe bandi, likolo ya sika ekomonana, mabele ya sika ekomonana, bato ya mabe bazoba kolimwa, mopepe bandi, bawei bakozonga omokili, bawei bakozonga omokili, elaka ya nkolo bayindo sepelo, kasi bato ya mabe bazoba kolimwa, elaka ya nkolo bayindo sepelo, kasi bato ya mabe bazoba kolimwa. Likolo ya sika, mabele ya sika. Papa Malongo alobi toyokanaki boye te, tozali koteya, bamama bazali koteya biso bana, toyoka te. Lobi mama ministre alobi yango, bamama toteya bana ye kota na mokili, biso toyebisi ete kasi ye moko tant leta ayebi ke bana biso bana tozali kobebisa mingi, tolingi koyokela baboti te. Mama aloba pamba, tata aloba pamba, esikoyo mokili komela mpasi, tokosala nini po tobondela mingi? Biso bato tolandi bango, toza na esika totelemi, place wana totelemi, nzembo adirija bato bayembaka yango. Na nzembo wana bango bayembaka esengo tokomona kuna dirigeant toyemba nzembo wana, place biso totelemi yango wana. Sika tozali kozela Nkolo ekweya na butu, ekweya na moi, tozali prêt, tozali kozela makambo wana. Ntango koya, eh bien, talaka po bilembo tozali komona yango, bilembo ekomi pembeni, toza ya kolingana. Makambo oyo nyonso balobaki na biso, ezala na 21, ezala ntango bapapa balobi likambo ekomi pene, ndenge kaka tolandi nzembo basoki dirigeant esengo. Lobiko lokozwa kuna, lobiko lokozwa kuna, lobiko ya seko likolo tokosepela apo ya libela. Lobiko ya seko likolo tokosepela apo ya libela. Bomoi tokozwa kuna, bomoi tokozwa kuna, bomoi ya seko likolo tokosepela apo ya libela. Bomoi ya seko likolo tokosepela apo ya libela. Yekolo biso tozeli yo, tovandi kimia mpona kozela yo. Koumela lisusu te, kolo kotisa biso o mboka elaka. Koumela lisusu te, kolo kotisa biso o mboka elaka. Ekolo biso tozeli yo, tovandi kimia mpona kozela yo. Koumela lisusu te, kolo kotisa biso o mboka elaka. Koumela lisusu te, kolo kotisa biso o mboka elaka. Biso tozeli yo, tovandi kimia mpona kozela yo. Koumela lisusu te, kolo kotisa biso o mboka elaka. Koumela lisusu te, kolo kotisa biso o mboka elaka. Merci dirigeant oyo asuka nde yawa biso tozeli awumela lisusu te, aya kokolisa biso. maboko ya elaka. Tovandi kimia mpo na kozela ye. C'est vrai. Mbula mbula na biso, moi moi na biso mpo na kolanda ye, mpo na kosalela ye. Po lifuti ezala mokolo wana, ntango wana kosimba yango makasi. Sepeli mingi na Australie. Ntango Papa Malone alekaki kolanda ndako ya Nzambe, Papa Simon Kimbangu alobi na ye avant okola ndako ya Nzambe ya Nkamba, kende nanu na Australie, lokoso bundu eza kuna eza na mpasi. Soki nyonso oyebi ke papa akendaka kuna, ye atamboli mokili mobimba, bozongi na ye ndako ya Nzambe efungwami. Elelo soki natali mama moko autaki na Australie, ye azali koloba papa bongisa ngai Nakotisa lingomba kuna na Australie, bandimela yo. Ngai mpe nalobi, Oui, toyebi histoire. Bandimi bazali te. Moko moko akozala kasi mosika. Basala kaka nga moko na bana na nga. Me bana mpe bayebi na bango. Tobongisi makambo azongi kuna po akota pembeni service na douane ezalaka controle ekomi na bango mpasi kiti na avion bazotala bazofunda na ye nyonso na bafunda na ye bamoni mai ya nkamba bamidele babangi mabele ya nkamba babangi alors menace il faut basopa obe babwaka me moko ya motema malamu alobi meka na mai yo moko komemi yango tolanda biso ya solo na makambo oza koloba Mama azwi mayi ameki yango. Bongo mabele ameki. Batali minutes aza kokufa te. Balobi eza bon te, eza eloko ya mabe te. Bango moko bamiyaki bakamati yango mosusu babandi komela babandi kolia mabele ya nkamba. Tikela biso ndambo etikali wana. Balobi na yo, balobi na ye, sikoyo nini? Ah, nga naza na devoir, nakotisa lingomba awa na Australie. Bamindele wana badirige ye. Awa toza koloba, mikanda si ekutaki aza kozala reponse. Ye alobi, papa naza siri nakozwa yango, po makambo oyo ezokende mbangu. Esika tata alekaki. Tosepeli mingi na Australie, lingomba ekokota. Isifika bapesa ye mikanda, abandi mosala na ye. Tala bamama na ba kitoko oyo ya mama Mimi, tosepeli mingi. Na Etats-Unis, balingi lisusu komona te okende kosala ba aventure kuna na kombo ya Tata Simon Kimbangu. Soki osalaki ba aventure bakoyeba yo yo owuti Nkamba te, oza kimbanguiste te. Donc makambo ekomi kobongwana. Bayebi kaka Nkamba, bayebi lisusu mboka mosusu te. Donc tosala molende, tosala makasi. Lakisi mpe tobongwana, tozala na bizaleli ya malamu, totika mabe, tosala malamu, surtout na nkombo ya Tata Simon Kimbangu. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Mpe mwana ye mwanda bela batata bamama matoko ye ndumba leni lusiku lusuye lushansu lwa lusele totata mwanda belela bikamo twatonda lo yesatlalo. Munakumba te mwana ye mwana pelela. Mukumba te mwana mwana pelela. Kutoka. Alignement. Emplacement sur place. Musique, dans la boue. Un, deux, trois. Gardez-vous pour le salut. Salut. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Muma Longo, Muma Libu, Imfumu Akolakisa séquence moko ya 10 minutes seulement. Oyebisi nde makambo. Sur les chemins de la vie, ma lumière au Seigneur. Attends le cri de la femme violentée. Mais souviens-toi que je suis maltraitée. Et dans ta main et moi de le tuer. Car je reconnais que tu es pour moi la paix. Je reconnais que tu es pour moi la paix. Sur les chemins sur les chemins de la vie, sois ma lumière, ô Seigneur. Attends le cri de la femme violente. Nazotuna zo badossier social, mais ici nabimi na bureau, nazokende tu es où? Hein, monsieur d'après chauffeur, tu es où? Meka Meka, ozali wapi? Mena mosusu asoki. Chef, bon, naza na libanda, nazoselebre votre chef. Tu sais très bien que je suis en train de sortir. Je t'attends au foyer. Où est le dossier? On a 5 kilo pour ça. Je fais où? Dossier osengaki nga na kota, nasi na klasaki yango ti eza déjà na Mais soki oklasaki, sikoyo ozozela nga badossier mpona omema ngo na réunion. Otie yango wapi? Ah, chef, déjà nazwango sikoyo. Soki soki oclassé, d'abord il faut kopesa ngai compte rendu. C'est pas ça? C'est ça, chef. Ok, qu'est-ce que je ne sais pas comment nous allons. Na libanda motu moko ozela yo. Qu'est-ce que je vous avais dit? Nalobaki bien le lot, aujourd'hui je ne reçois pas. Oyokaki te? Chef, nawaki yo, kasi ainsiste ezali sur rendez-vous. Nabi nayoki oyebisaki aujourd'hui je ne reçois pas. Sortez. Eza mwana mwasi mosusu na yo. Olobi nini? Mwana mwasi azoluka comme ça. Accorde-moi 5 minutes. Bonjour, maman. Aujourd'hui, je ne reçois pas. Ah, c'est toi, Sophia Nano. Ah bon, c'est madame Nano, hein? Merci. Mais bon, problème à laquelle la bénédiction, je suis vraiment désolé. Parce que quand on s'est parcouru CV na yo namoni que tu es étudiante, aussitôt si ça te, informaticien, j'ai apprécié ça. Mais place à laquelle le côté informaticien naza na ngote. C'est ça vraiment mes regrets. Ok, mademoiselle. Justement, la bénédiction pour que olongola makanisi te tokozwa yo. Pour l'instant, en tout cas, baposte vacant ezali. Chef, nasengi yo pardon. Naza orpheline de père et de mère. Naza mwa liboso. Baleki na bana nsima nga na bokola bango pardon, chef. C'est ça, mademoiselle Nano. Problème nazoyebisa yo ke il y a plus de place. Ok? Na garde toujours numéro na yo. Soki ba poste vacant ekomonana, nakobenga yo maman. Hein? Pardon. Oui. Chef, sunga ngai ko, sunga ngai. Ça va. Lokola olobi nasunga yo, nakosunga yo. Ngai nakosunga yo, yo mpe osunga ngai mpo tosungana. Chef, yo nde okosunga ngai. Ngai nakosunga ngai, naza na eloko ya kopesa yo te. Justement, olobi kozali orpheline, il y a plus de place. Yango nalobi ke nakosala par tous les moyens nakafue ndenge nakokotela mosala ndenge osali demande na yo nasunga yo lokola orpheline je ne distribue pas nakosunga yo yo mpe sunga ngai po tosungana. Peut-être ozoyeba te na baplace toyokaki bien te. Naza na nga orpheline. Ntango elamba kaka oyo yango nabimelaka nakopesa yo nini chef na nga ata kutu koka na kokomela yo te. Est-ce que toi, demoiselle, tu as quelque chose à me donner? Moi, à deux jours moi, tu as quelque chose à me donner? Nani yango nabike mwana sunga eza te. Justement, nabi oza eloko kopesa ngai te. Nabai ke place eza te, yango nalingi nasunga. Yo olobi nasunga yo. Yango te Yango chef. yango nasengi nasunga. Oza na posa mosala. Naza na posa ya mosala. Nga na kosunga yo, yo osungi ngai, tosungani. Chef, nga na comprendre yango oloba te kosunga yango suna ndenge nini. Nani moto alima oza na posa mosala no? Nzuzi, nzuzi, nzuzi. Nasunga. Meka! Meka! Bon, tu sais que on a fait la réunion quelque part, ok? Juste 15 ou 20 minutes. Maman, maman, dans la salle d'attente. En attendant, c'est la même réunion. Ok, merci. Ok. Le chef, s'il vous plaît. Fongola eza maboko na yo. Fongola. Merci, chef. Chef, pardon, sunga ngai. Yango nalobi oza na posa mosala te nzela ngai ndenge osengi nasunga yo yo mpo osunga nga mpo tosungana. Ebaliso ye kozala mwasi ezali mpasi, eza mpasi. Mpasi wana bamama baza komona na baklasse na bawenze po azwa bapoint eza mpasi. te. Problème eza kaka ke maloba te oyebi chef na bino adete na bino ye nayebi bino babetanga lelo te nakoma lelo olobanga wana koma amalanga deuxième femme olingi Alice elongwaka fala elongwaka sikoyo elongwe basinga kosala kozonga mosapi te sala misu no yebi yango te na mokili ekoma kaka bongo mosapi na nzela wana tete mokolo ndenge wapi bosila ngai koma na ndenge mbamu na ye Avec mes respects, papa, président du collège, Nana Équateur. Papa. Mokongo ake komona kimbandi nakimbaka eza makata oyoki mosala papa azopesa to mosala monene lokola papa apesi biso confiance bakoma bakali yango nini moto osengaki bakokala bakikipoka mosala malamu tolokisa papa soni te po papa ome biso azala koaaka papa en tout cas collège ya RDC ya ye. Merci. Ye ndenge azali wana, ngai na ye na faculté de théologie, ye wana na kati ya auditoire, mibali ebele, kaka ngai mwasi moko, kasi nazalaki ntango nyonso kobima liboso na ye. Soki nakosi, ye oyo aloba. Mama oyo azalaki mayele na faculté, mayele mama. Nazalaki kobima mikolo nyonso liboso na bango na promotion wana ndenge tozalaki, kasi lelo oyo ye wana akomi président du collège, bongo ngai nani? Évangéliste kuna na cellule. Tu as bougé là. Yebisa nanu ngai, elingi koloba nini oyo mayele oyo ngai nazalaki kozwa yango kuna na classe, naza kobima liboso na bango? Oh. Kokotambusa yango lingomba te. Soki ngai kokotambusa lingomba te, soki nazali kobima liboso na bino mpo nalekaki bino na mayele, sikoyo lelo oyo bino bokomi liboso. Lelo soki totali malamu, lingomba oyo mpo etelema, ekoma lelo ndenge ekomi, bozwa banomination ndenge bokomi kozwa, yebisa nanu ngai, papa, na kotuna yo, nani asalaki makasi mpo lingomba oyo ekoma lelo ndenge ekomi boye? Yebisa ngai. Ntango bakangaki papa Simon Kimbangu, akei na Lubumbashi, moto asimbaki lingomba ezalaki mama Mwindu. Merci. Sikoyo mama Mwilu, mwasi lokola biso, asalaki makasi, asimbi lingomba malgré pasi, me asali nyonso lokola mwasi, atelemisi lingomba, atelemi ndenge atelemi. Malembe, eh, eh. Sikoyo lelo biso bamama na nsima, bino batata liboso, elingi koloba nini ko? Mpona nini bongo? Bamama, omoni ke toza banganga Nzambe, makambo nyonso po tozongela yango na Bible. Papa Simon Kimbangu, ntango bakangi, alobi: "Natikeli bino Bible." Mokanda ya mposi elobi nini? Bamama, to makambo mosusu totala na Bible. Kozwaka mreta ye ntango bino mama, soki ntango tokoki kozwa. Papa pasteur. Eh, papa. Ozomosana papa pasteur, batikaka na suka président du collège ya RTC. Président du collège ya RTC, motuna yango ezali boye: boyebisa bino, biso bamama tosala bino nini na lingomba? Mpe bamama bosala eloko te. Papa Simon Kimbangu alobi nini? Ke mosala tosala, tokongola bapakalo, bakuba banini, bino na bamama na batata, soki toza esika moko, tala esika moko. Mosala nini eloko te, mama na ngai? Ntango batosalaka banomination, biso bamama boyebaka biso te. Mama, ozobosana makambo asika. Mosu oluki na église, ozaka jour te. Soki obika banomination, toleka mikolo wana, bauta kosala poste ya api, mama azokamba association bamama. Mama aleka, mama aleka, nomination te, nomination te bana. Babini mama Maleka, moko bamama londenge lokola mama Maleka basekele, tokomi na kote tolingi otya biso baréférent, toko bareprésentante. Nakoma mama file ngai, mama mama représentante ya kokamba, ata na bakonga représentant bino te, lembi koluka boye bochange. Bamama bazokamisa mama mama basusu. Oh, mais arrêtez de bouger là. Oh. Nalingi natuna mpo nayoki olobi ke likambo moko olobi wana. Sikoyo ntango oyo ya bino batata ekoki mpe ekokaka kaka, eza bongo, kasi biso bamama nanu kaka ekoki te. Mpona likambo, soki tosala programme ya kaka lingomba ya biso, nayeba mabondeli. Ntango ekomaka ntango banomination ekoki, soki na bamama mpona mpona nini libondeli ya mama ekendaka ferveur, mama azalaka bolingo lokola tata Nzambe, kasi ntango ekomaka ntango baposte, bino bomataka lokola escalier, biso bamama te na nsima. Namoni oyo papa apeya. Président du collège, vraiment merci. Bamama, natondi mwa motele esengo, esali nga lisusu mawa. Ntango tozali kolanda banomination, biso nyonso to awa, nayoki mpe mama communale moko akomi katikati na bino bamama. Mama communale moko alingi na nomination te. Tika biso papa, botika biso. Boni moko bilisi biso mama communale moko, bamama ebele na ville ya Kinshasa, kaka mobali mama communale moko yango bozoloba. Banda na yo. deuxième, troisième. Biso ba mama te. Bongo lokola ngai oyo nazali kuna zomi na mitano ya mike butu butu olongolaka bambongo ya bakende na bandako ya bato ofinga otyolama kosekama na bato me nazobata grade te papa e ata reverend keli okotia ngai te. Mama Marie, olobaka bongo te, balobaka reverend keli te, okomisa biso bazoba ya makambo. Bamama, toyokala, toyokala. Bamama, tozobakanga Nzambe. Ozoluka fonction, olokota bamama, eza fonction te, eza fonction te. Toyokala, tozali banganga Nzambe, tokokende mosika te. Tobandaki na molimo, tokokende na bonzoto. Soko banganga Nzambe totikala kaka molimo, parce que tokontinue kaka. Bamama, tokosuka mabe, tobunzoto ekota. Bamama batika malamu otelake. Biso bamama tozalaka lobela molimo. Bamama ezwi bango. Kopakola mafuta oyo balobeki kole nde kotala bamama. Bamama, tofongola bobele miso, tofongola bobele miso. Bamama, atako bino moko bamama bokomonaka te, le 8 mars, le 8 mars oyo ezali journée internationale ya bamama, okomona mpe kolekelaka kaka biso boye. Bapapa bakosala violence mingi kati na bamama. Mama, le 8 mars kaka te, sanza mobimba wana ya mars ezali sanza oyo bapesi biso yango bamama. Mokili mobimba eyebi, kasi awa na biso lingomba bayebi yango te. Soki tolobi sanza oyo ya mars wana eza yango ya leta, ebongo mois d'avril eza mpona biso bamama.